kopesa bango pas de panique ezali te bango bazocopier bazokokate pas de panique bangi pas de robanga pas de kolenga pas de boka alors polanda pas de panique yango yo munya murenge oui aussi Amigana, on a voulu mettre pour notre père. Voilà. Aïdjana, pour la dernière collection. Non, elle est douce à tout l'air. Amigana, bonsoir. Après, on a Aïdjana de Manasati, Mabogo. Merci, Primus. Et le gars est à la Primus. Il y a vraiment. Merci beaucoup. Merci, Jacqueline Dala. Donc, Jacqueline Dala, Azar, Ponanga, Azadon Mami, moi, Nami, Azar, Papa, pour la chronique musique, et Zalababa, c'est là où tout le monde a. Au plus tard, Azar, Papa, Nanga, Bomonanga, Nawera, Moutasala, Bomo, Zaye, Bomonanga, Makamele. Donc, Jacqueline Dala. Jacqueline Dala, la Kinshasa, Aridjana, la Bukavu. Alors, nous avons commencé des alliés. Nous avons fait ça dans la combo. Nous avons fait un ami qui va se vendre déjà. Va enregistrer comme moi les gens. Vous êtes prêts? Vous êtes prêts? Ok. Aridjana, on va dire que la vie est à vous. Schéma thérapeutique. Quand la fille m'a coupé la tête, numéro 00 ancien des saillots. Les coton, boissoir, les tripadères, éclairage public, échauffement climatique, du casper sur le sang, pour l'occasion. Les professeurs émérites Kalungozi. Dans le vie de la émission, pas de panique. Émission nene, où est le rana? RTNK. Émission pas de panique, à panique. La meilleure est formateur de formateurs. Ah ouais, c'est libérateur. Hein, l'écoute de la musique. Comprendre. Donc ça va pas dépanner moi comme la bonne la RTNK. Le mardi à 10h30 et les samedis à 15h30 à la radio. Pas de panique. La RTNK. Le samedi à 17h. C'est un très kitoko. Yoko regrette ngayo. Yoko regrette mokoloko yokanga na kamati décision toboyana. Nakoma kaka nakoma na jena mpona kokaka te hypocrisie ya basusi. Motema ekobudia via oyo kelanga yo pardon. Nalingi yo mingi kasi motema découragé. Pas de panique, pas de boka, pas de collègue. Mission musique yango yo. Émission oyo tout balinga na mboka yango oyo. Émission oyo sera artiste yango oyo. Émission oyo balobi pesaka posa penda lobi mutwala na befo ya musique yango oyo. Balobi pas de panique na kati RTNK tam numérique ngoma ya Kivu. Balobi tozali awa. Vraiment tolobi merci na batu tout bazola na biso. Boze belé et belé bozola na pas de panique. Merci balobi na caméra na biso balobi leak na caméra ki toko makasi. Bon na technique Alain Moloto na technique ba myo soza ka ye moko donc mabi danger to pesi mbote na mokonja mona mwasi mama Nelly Adija balobi directrice na biso ya RTNK to bo sanité balobi fundi obedi chef à programme balobi ba programme nyo surtout fundi obedi balobi merci na finance balobi Lionel Lesika Zali ki toko makasi présentation balobi bozana ngamoko bozana ngai présentation bozana ngai bozana ngai présentation donc eza ngai présentation vous en ngai ko ngai nde vous en ngai présentation merci pour vous en ngai voilà alors balobi vous retourne ma défilé ba musicien ba les gana ah ba comprendre ba biso la idéologie za kitoko makasi vraiment boy donc balobi ndenge na za boy ezaka ba série ba makambo moni biso za ba toto créer pena ba masape puis to za ba mo to zo lo ba to me masape na ndenge pena sape ko mama wa donc c'est-à-dire vous comprendre que Aridjana dans la repos balobi za tenir repos donc Aridjana za na repos repos oyo eza mystique repos eza mystique donc tala bien même na dream salon déjà bazo comprendre repos oyo dream salon balobi na rond-point gouvernorat pa ya Godé na dream salon pa ya Tantine Brigitte dream salon na la botte balobi pa ya akili azo kata penza balobi tondeza kitoko ye na petit Bertin
na Dream Salon dans la boîte savate. Alors voilà, mes condoléances à Sonia Posoni Mondele, Sonia Konakilio. Voilà, donc bamuko ya Sonia anakufa na niveau ya Ovira, déjà Sonia asubuhi déjà Ovira. Paul na Sonia Posoni. Donc tout makasi vraiment to pesi mbote na prêtre on va soutenir émission on va dans la poto parce que déjà tozongi na kati YouTube link, tozongi na YouTube. Pas de panique live Bukavu déjà na YouTube. Makamune ezaka danger. Maman Marguerite Mongi, balobi esiko zali donc en Angleterre. Topesio mbote. Pazo Amoli, Pazo Muswahili. Balobi Igo, topesio mbote esiko zali na Canada. Vous êtes belé, to moni pena joli chikwanine. Esiko zali pena balobi na Manchester, makameza kitoko. Bongo balobi bate belé, bon comprendre regarde déjà YouTube makameza bi avec Aridja na Wayayo. Alors, to rozwana no batu oyo bazo pesa masolo kitoko na kati ya Bukavu. Ce botanga na simanga bomo na premise, fungola masolo. Déjà kutu tozolela nazolela CDC Telim balobi CDC Telim kalamingi te Lubumbashi mais Aridja nazolela CDC Telim kalamingi te Lubumbashi donc balobi dans une semaine CDC Telim Lubumbashi déjà pour kuna pe afungola masolo lisusu ndenga fungola na Bukavu. Voilà, Josa Nyoka Longo, petit quartier Alain Moloto Tolika. Azala
Merci beaucoup. Lick na caméra, balobi donc balobi Azane passe partout donc polyvalent donc chroniqueur pendant balobi la musique ya libanda na kati donc ça va. Et puis balobi na technique tozana Alain Moloto donc na RTNK makamza kitoko makasi to pesimbote na papa na biso Norbert Bashengesi kati team esika zola na biso kitoko makasi to pesimbote na chef ya programme balobi radio télévision Fundi Obedi azola na biso mbongo mokonzi mwana mwasi directrice na so Maman Nelly Adija balobi ya Désiré kitoko makasi donc makamza bien Lionel balobi na finance donc makamza propre to pesimbote na Pazo Muswahili balobi Pazo Igo Muswahili mwana Kadutu mwana Bukavu na Canada azona na biso sans oublier maman na biso partenaire ya émission na biso na YouTube balobi pas de panique live Bukavu maman Marguerite Mongi maman na Prince azona na biso na bandeko tu na kati ya mikili balobi makamza bien ba joli tikwanini vraiment danger Alexis Mambaru mama na bika azona na émission na biso na Toussaint Kanigi balobi danger Pazo Igo Muswahili Sonia Posoni Mondele qui lui aussi la moyen zaté José Métropole John Skyborn balobi partenaire na ngado ki makamza propre makasi voilà na plateau na biso to yami ba artiste o basala comme na site Kivu basala comme na Bukavu bato ba yebani donc tozana samedi Jambo sana Arjan. Ça va? Ça va. OK. Et puis balobi na droite nanga tozana asana longinette ferré, longinette wera, longinette nani babenga ka chéri solo acoustique. Jambo. Yo moto zalaka elamba nanga ya nzoto lelo yo décider kotika nga njoto mbolumbumbo yo pesi pe chance pa bato polobi ba seka ngai munya digondi waiki yo zanga mawa bolingo yo zanga mawa la mundu yo betisi motema ya Arijana waya yo vien na ngai yo betisi motema ya mama Meli Adija azawa yo betisi motema ya Ale Moloto mutu na ngai. Les coquins chantent cocorico, dans l'ignetani ya konsikena la muki mama. Probambo lingwe komyo sala mama beo. Elombo lingwe beti ngai fimbwa bakanja. Rukozo sala ngai mabe. Rukozo sala ngai mabe. Drme salome. Yokelanga ta mama. Adorado monalum. Yokelanga ya ta mama. Bebe na ngai. Yokelanga ya ta mama. Mon amour. Rwambo lingwe komyo sala ngama beo lelo bolingwe beti ngai fimbo ya bakanja mbote vena nga Arijana waya yo mbote na ba téléspectateur nyoso mbote na batu nyoso vraiment ya centre tina YouTube bala na poto bazo na yo tanti grâce na Texas na pesi ba mbote vena nga Willy Musheni code mboka plus 243 na pesi ba mbote na Diego Musique bazali ebele na zo peta ba mbote na ngai on Freddy Akimbe pourquoi pas Nati Lokole na pesi ba mbote na ba mwana biso mami Ilela bazali ebele na pesi ba mbote na bango na boss na nga Jackson Kabasel Samuel Etole Mbingazor na pesi ba mbote na mwana nteba na barumbu basalo nyoso bazolanda biso na centre ville na Eroyo chez manager forme na pesi ba mbote. Voilà, merci beaucoup au pesi ba mbote na bato belé bazolanda émission surtout au baza pena na kati internet na YouTube au pena baza pembe na maman Marguerite Mongi balobi na Manchester et sika pena makamba bien fan na don balobi ça va déjà donc Arijana déjà na YouTube makamza kitoko makati baza artiste na biso ça fait longtemps samedi alikuwa panarenge anavuma donc succès grave après anapotea alikuwa wapi alienda wapi. Merci Arjana pour inviter na émission na yo. Ouais. Na sepel makasi na komi lisusu pe na ye na kati émission na yo na sepel makasi na zalaki Kinshasa akende ko préparer album o bana Bukavu bakoyoka ngai boy ikomi déjà na soka batindela ngango na YouTube comme ça boko zo bato Bukavu bana Bukavu bafana nga tout bako sepela musique na komo ça les sociétés ya province ou bien ya RDC mais na komo lingala sala musique ya Afrique ya monde lobby kuna là c'est pour ça peut faire. Pourquoi expliquer votre musique déjà la musique on a fait musique ya rumba rap et ça la Bukavu baebi na sala ka rap. Ouais. Na sala ka rap kuna na Kinshasa na kindaki na dabe tata featuring na Frère Gola bisinga ina kota na vanda na banda ko interpréter musique na donc na pena kata na kota na kati ya masolo. Ah OK, ya mouvement na. Ouais. On les a chance à trop. Mais la boya ki na lobinga na leader. O boya ki to esimbagite. Te na boya ki na boya ki voilà. Na ki pona sala featuring. Mais na ki te pona na ti para. Mais nze moni ngabo imana feri gola tozo mo excellent nango. Ngai mwana
nayaka na mokili nasenga na moto te. Papa mama contrat pe na signature, choix pe na ba désir, les coupables c'est moi. Qu'est-ce qui se passe chez moi? Phénomène ya bozambe basangana na bana César d'intérêt ridicule. Les longa sorcier masolo ya comme fier kocha kutu tembete bazobule na se balobinga indoki baboye babengani na famille babengi indoki hakuma shigi baboye babengani na famille babengi indoki hakuma shigi popote meona walozi mkichoto we ushenzi kuteta wengine maneno ya ovyo umekuwa ni kazi mtoto sio mulozi ni sisi twaja usazi kupotea njia ya tabia zibaya nyo yetu. Merci samedi babi donc attaché à peine à droit ya komata likolo donc et ça la peka bien parce que rabi likolo babi chez waya yo donc makamboza danger donc ya peine à droit komata likolo boki samedi mwana yembi boso comme thème anaimba bitu ya kweli. Leo basheke bote biko nje hapa barabara yetu Bukavu. Unapanda Nyawera Bagira, unaenda pale Kopera zamani Carrefour, unaenda wa place Mulamba, utasikia tu neno moya. Famille bananitupa, banasema hivi mama nakufa, minjo mulozi. Hivi baba nakufa, minjo mulozi. C'est-à-dire bana wana basheke bazape batu. Ayembi tellement ya kitoko makasi vraiment to bi merci. Merci na batu tuba na biso, surtout merci na Sami Samuel Tole Mbigazo. Merci voilà. Alors tozongi epai ya acoustique solo chéri solo. Voilà album sur beti album ebele. O beti banzemo ebele na kati album na yo. Na évité lancement officiel les hommes connaissent parce que osa kozela toujours zela to on a chunga kama ufanye ma clip ouais maliza leo si voilà. Ouais, lancement officiel, merci d'abord pour la parole vient à Bisso Harry. N'a sûr que Bisso toza ba jeune o tozo bosser. Tozo sala mo effort on a par rapport à Bilobalo bezala rebelle. Mo ni atana libala ba songi na ba songer bazala ba lo bien. Ba te belé bazo côté la Bisso bazo lo ba di n'importe comment mais et ça n'a rien parce que nazo bunda na ngai. Aki ba ya bazo bunda. N'a sûr que Bisso to la on a idéologie na Bisso ya aper batutu ba yebi mambo na Bukavu parce que mingi toza parmi ba jeune o balanga presse balanga nzembo balanga musique na Bisso na ya province. Ngai bo nazo préparer non lancement officiel parce que ngana za jeune oyo na yebi ndenge nazala ka mon tango monsieur bandi avier olobaki ezanga inde mtu naza awa ezanga ngande mtu naza awa alors ngai munyabigondo kima na yebike naza ngai c'est que biso soko tali ba idéologie to kenda na ba maya ba vie parce que mingi na ceux que ba tebele ba comprendre ngai na retard ba comprendre ngana retard mais nazo remercier ba oyo nyoso bazo tika ngate ba tia loboko na bango ko soutenir acoustique solo nazo bosser album wana naza na posa na ngeza la na sala ndi ba clip nde na teka ba clip parce que l'air na roteka nzemu na clip Mutozana pour ça ayoka ngona parler parce que voilà balobi yo obeta banzembo osala ba compagnie osala ba basse obeta ba solo mais solo ba te belé la fois passer ba tinenge ba message ba bi mais solo ango ba ilanda lelo ça c'est moi démonstration ya solo et osala bien avant que to kota ma solo belé parce que bazo na na poto MDM UV Mulonda donc balobi MDM UV Mulonda cameraman wa Sir na Bolton cameraman ya Sir na Bolton MDM UVP Mulonda bango baza na Bolton baza kolanda émission na bango Sele Metoko na Danemark famille Mongi na Lyon na France Mado Mongi Alain Mongi Fiston Mongi moi donc basé belé ça ça m'a pote ça m'a YouTube donc pour comprendre quand j'ai za côté donc tout voir comment surtout ma famille wana bazo na biso na kati ya Danemark bazo na Canada donc c'est bon alors tous on côté solo ça la bien parce que lui qui déjà azo mesurer pendant la distance pour balobi fona YouTube pendant faut ça la voyinda oui mais ça de bakente parce que la guitare accompagnement acoustique ou ya voyimbe la radio bakente c'est ça la bien ça la bakente c'est Alex et moi ma famille nazo voilà Boca. Nalingina kuwaka arijana wayayo azawabi Nalingina kuwaka na ngai dream salome Eldorado mwana lunda Ya mama bibishe na biso
naligina bwaka bana ya muka ngayoyo munya bigondi wa hekima na leli biloko ebele na barapidité ya barangere biloko ebele na barapidité ya barangere biloko ebele na barapidité merci acoustique bana poto pe bazolanda yo neti bata bana boka bazolanda yo même son excellence monsieur le gouverneur babi kode nyamunga bazolanda yo opération tujikinge Roger Wavara batikela eta azosala musala ya moka Roger Wavara colonel Roger Wavara azana problème na mututé donc balobi auditeur supérieur militaire azana kamona mututé on a fait kazi gouvernement na lomba avanye Roger Wavara di kambo na mototé bon donc c'est va maman to lobika yangwana alors bana poto bazolanda yo unakosa nini nzo unakosa na minute Dieu a nini muziki yako itoke Dieu a nini ungali Bukavu waambie bana poto wanafuata mama Marguerite Mongi wanafuata ba mingi selembe toko balobi MDM bango tout VIP mulonda bako wanafuata ouais bana poto message on a repéré ça que biso to ça la musique provinciale to ça la province à Sud Kivu na RDC na biso précisément na Bukavu awa vraiment to zangande na ba sponsor te to zo bosser ba effort perso musique yo salema kala na bakine salema kala na bamboka mususu mais biso to ça la ngolo il faut yo moko nde soko zo mwa kwanga na ba karaoke ozo na nzela mwa libanga mwa tolondeza la mwa marteau et puis c'est pas Serge Mouissa pas Chiri Chara et pas ba vient na biso wana okutinde au côté studio parce que arezana mutu na yo parce que wana nde musala na yo il faut pe osala originalité pour ba ndima yo pour ba comprendre yo to tika la ba interprétation te yango biso to souffrir côté oyo donc bana poto eloko tozo zanga ezande ba contact wana ba contact ba te bozo anazana ngo déjà bazana ba Texas anazana ngo opesa bino France banini yango de to zanga parce que awa vraiment toujours vraiment parti parce que to robot ya tête toujours vraiment parti parce que ba forme boyi il faut dans ba vie au bazo fula biso mais openda ya osala album ma solo biso tozo sala ngana on préparer album pendant depuis 2013 na leo na base nazata na ba 5 ba 6 ans on préparer album mais obimate donc moi difficulté et yelinga pona quand ya osala ba clip parce que na mais ba to na poto ba kotinde là ba comme sala ba manzembo c'est possible moi ba kombo to sala ba joali ti kwani no sala ye wendenge zala ka kutu na osala nzembo ya bralima awa ya bralima awa je m'appelle Bigondi acoustique solo na boya na ngama solo ya matama buku na ponande primis ma primis leader ya ma solo na boya na ngama solo ya lotrela na ponana ma primis mama yo arijana waya yo melakani primis honorable papa na biso amelakani. Merci Tozana Yoyo pendant Tozana temps et belé Tozana on a bien alors Tozana pas samedi déjà samedi bana poto bazolanda yo et on lobby ni musique à samedi pourquoi il a quoi bloqué Léo samedi pour tout yepek Dieu ni samedi ana groupé Dieu ni moi quoi ba trop batatu ba ine batano bon mais la félicité honorable Kantintima Lisa kwa hapa tuliongea naye bien sana kupitia hii group yangu anasema mimi niende Kinshasa nitwale instrument comme ça nikuje nianze groupe yangu usalama na mimi nafurahi na benye biko nanifuata sai na mimi nafurahi na rafiki yangu mwenye iko Canada nani huyo Jean-Pierre mwenye ni producer album nilikuwa tumekia Kinshasa na sai jana tulikuwa naongea naye akaniambia kama muziki na album itoke comme ça nifaniziwe marketing niveau ya international. Alors chanson ya mwisho tuimbie tu chanson ya mwisho comme ça wale ba Jean-Pierre au Canada bote bakufuate sasa ata ya bato yimbi ata ya koyiba yibaga kwa meza tena mona autorisé oyiba na banzembo za ebele oui mais tout le monde autorisé yiba ata ya bato musique ezebele music ni god manager kiwa code samji balola mina mziki ni call nikiwapa so tufanye mziki tusijenge chuki tukaze mashairi ya pandisha mziki na wale wasiofai wajitoa shai mazefa komejizani masuperstar wametukanisha mziki wamerebuka sisi ndo sisi mwana mziki hata wakisema mtani pota watu kesha watu babaishi sisi ni sisi utazidi songa na mziki mwenye tapenda alisikilize ou bien asikie bien ou please atole numéro yangu 081 53 55 556 Vodacom enjoy ile ya WhatsApp. Palo taniuliza maswali mengi ndakujibia.
Merci beaucoup, excellent Vodacom. Merci, excellent Vodacom. Vraiment, on a vu que Lick a déjà dans le niveau YouTube, déjà ça va déjà. Donc, mademoiselle Toro, voilà. Alors, Torozonga et pas Alain Moloto, il y a ça la peine de Yéna Lick, Alain dans la technique, mademoiselle Toro Makasi, Tokozoa musicien à Bukavu, Tokozoa Ndegonabiso Balobi, Soso ya Pembe Balobi, Azali déjà on a plateau, Tokozoa chanson on a comme ça, Toyambaye, Naïvi qui est déjà samedi, moi bye bye, vous savez. Bye. Ouais, voilà. Merci beaucoup. À suivre. Me signaler au